Naboyi na ngai nakota na vie privée po Jula la perle depuis Vienne ayo aloba ton JV yo bongo na biso. Balobi na biso ke madamu nde moto abengisi yo. Vrai ou faux? Madame aobengisanga ndenge faux. Pesa na madame bo. Yo oloba nini? Soki ozala clair. Balobi boye, tozomona yango na bapage ya bapolémique. Zoro Babiala qui je sali, mwasi mutu abengisi yo na orchestre Ferre Gola, oza mpe lisusu te. Oyo ozosala eza single, album, to tobenga yango nini? Toremercie mobobe oyo eza ya vele na régime osala osala disque, osala disque. Eza na biso clair, bato baolanda biso babebwele te, eza na biso clair. Aza clair, olobi nango président, tobenga osala mpena disque. Toujours epa Ferre Gola, baosala disque? Toujours na orchestre, mais osala sikoyo disque à côté, innove makambo. Dans 3 mois, 4 mois, tobeta masolo mosusu. Omonaka langage ezalaka langage. Le fait ya kosala remix ya nzembo oyo deja oyemba, ça veut dire ke oyo ya liboso wana ezalaka bien te. Mokonzi ya Autriche. Makanisi bebe ozoseka. Major Mangi, Trésor Esoke, Triche da Costa. Mami Lokula. Yeduma. Nde tozolokota papier elenge ya Congo, Glodi Diasika la mignonne, hey! La mignonne. Hey, Tracy Mbelenga bro. Hey, Tracy Mbelenga bro kata. Les amis, regardez bien cet endroit. C'est le salon LTC, le meilleur de Bandal. À Bandol, c'est Paris. Il est situé sur l'avenue Kassavoubou, juste en l'entrée du bloc commercial. Oui, les amis, au salon LTC, la main qui façonne les têtes des gens est une main experte. On s'y fait coiffer à tous les styles, l'afro comme l'européen. Et oui, ce coiffeur talentueux qui officie au salon LTC, c'est Fernando Mbaya. La garantie du traitement de vos cheveux. En plus, Fernando Mbaya est un expert en coiffure mixte. Chez lui, c'est le grand art, la coiffure haut de gamme. Au salon LTC, la coiffure est élevée au niveau supérieur. Aujourd'hui, le salon LTC reste la seule référence de la coiffure à Kinshasa. Et oui les gars, à l'unanimité, reconnaissons qu'il est le meilleur. Ndeko mama, tala ndenge okoma na baproblème ebele, okokaka lisusu kosepelisa mpe papa te. Koyoka soni te, benga Mère Bebe Basolution mpo azali na baréponse nyonso ya mituna na yo. Mère Bebe Basolution azali na Suisse mpo na kopesa bino solution na baproblème nyonso. Yo ototisami na baproblème na foyer na yo, ozali na hémorroïde, éjaculation précoce, Mère Bebe Basolution, mokonzi ya banzete, aza wana na Suisse. Bobenga ye na banimero eza affiché. Mère Bebe Basolution, batika yo e. Du nouveau au Canada. Ya sika eye. Bana Canada. Palme d'or, Carotino, huile de palme raffinée riche en vitamines A et E, rajeunit la peau et fixe le problème des yeux. Carotino sans odeur, ni fumée, ni mousse. Produit de Mwanamboka Yulu Connexion, déjà disponible à Montréal. Pour tout contact, bobenga na ba numéro oyo. Palme d'or, Carotino, ekangi masolo. Okoki kolambela yango misuni, bandunda, nyonso ekoleka kitoko. Bamama, mpo na belubu na bino nyonso, Bobukana te, ezali kitoko makasi mpo na kosepelisa papa mpe libota mobimba. Palme d'or Carotino eye. Eloko ya mwana mboka toujours kitoko. Palme d'or Carotino, l'huile de palme qui nous convient. Palme d'or Carotino, ebongisi elubwa ba mama e. Carotino, kitoko makasi. Alors, mesdames et messieurs, merci beaucoup de nous recevoir chez vous. Vous qui nous avez choisi, Elengi ya Congo TV officiel, merci beaucoup de nous recevoir. Vous êtes à Kinshasa, à Brazzaville, à Paris, de l'autre côté, Abidjan, laissez-moi de vous dire Arsati Sana. C'est le tonton de la presse, Kibala Chou, Yaba Juvenal, ton juve de Paris. Alors, on a beau moi ces derniers temps. Alors, aujourd'hui, je reçois pour la première fois elle, Paris, échappé. Lelo oyo, ngane échappé na Paris. Yanga kutu batutu bayebi. Na ye pour ba raison perso. Échappé, on se pose beaucoup de questions. Aza awa, est-ce que alungwe na J7? Est-ce que mwasi moto abengisi ye? Est-ce que aye kosala groupe? Lui avec moi, nous allons essayer d'aborder pendant 5 minutes à 6 minutes pour faire plaisir à tous les fidèles internautes qui nous suivent à travers le monde. Mais je débute cette émission pour dire merci à celui qu'on appelle le boss Nono Mukambu et aussi à celui qu'on appelle le seul Congolais de diaspora Oyakim Rafaktirte, le président Toubi Ngoy et à madame la joie Pichuna Amado. Alors, échappé, ça va? Ouais, ça va. Tonton de la presse. Juvenal Kibalachou. De Paris. De Paris. Oyebi ke bato bateli babi eh, échappé na Paris. Alors, on a bato tout déjà, voilà, on a biso le beat oyo ememi yo na Paris, c'est dit à quoi? Ouais, yo mo yo moni que on en plein boulot, en plein studio là, on travaille, donc voilà. To remixer mo bobe puis to sa suba nzembo musu ya eloko na biso sika ebima. Parce que voyage oyo, c'est dit à quoi? Nde olobi ke non, oza na studio. Studio, toujours na kati G7 ya Ferre Gola ou bien ozwi kaka congé sabbatique nde ekoma kaka congé sabbatique? Te nga en fait nga na mouvement, mais nga aza lokola vieux Redi. Naopesa exemple plusieurs fois. Nga aza lokola vieux Redi, donc naza na mouvement, mais nazo développer sikoyo makambo na nga mpo nasala mpe lepada na papa oyemba plaisir. Nga alonga te, nga aza nanga mpona tika lettre ya démission te ti lio nazali. Voyage na yo oyo, bapesaki accord? Ouais, bapesaki accord. Preuve aneke nayaki na passeport ya mouvement ke baremettre nga, nakoti, nazwi visa epe na ye. Sikoyo oyo ozosala eza single, album to tobenga yango nini? Bon, to remixe na mobobe oyo eza ya ve nanga Roger Ndonga, le colonisateur na salu ya pasa mosika na Autriche. To remixe nzembo na ye, tosala disque vraiment eya teke single te, tosala mpe na disque. Za na biso clair, bato baolanda biso babebwele te, za na biso clair. Clair, olobi nango président tobingo, tosala mpena disque. Toujours epa Ferre Gola, mais osala disque? Toujours na orchestre, mais naosala sikoyo disque à côté, toinnove makambo. Dans 3 mois, 4 mois tobeta masolo mosusu te? Te, même pas. Omonaka langage ezalaka la même, mono ozongaka wana. Le fait ya kosala remix ya nzembo oyo deja oyemba, ça veut dire que oyo ya liboso wana ezalaka bien te? Non, ezalaki nango bien, mais makambo mosusu eza koloba na TV te. Bon, so na remixe nzembo parce que oyo nasalaka wana, nasalelaki yango clip na Dubai, nameki kokende yango kotya yango, mais ezosimba te, ezokale. Ezokale pourquoi? Donc basécurise yango kwa kuna. Donc naye na choix osala te tellement bato baodérange nga to clip esengaki na revoir yango, na refaire yango, yango na refaire yango. Alors, Madame Huguette Kalula qui nous suivent de l'autre côté, lelo oyo, oza na Paris. Naboyi na nga nakota na vie privée mpo Jula la perle depuis vie na yo aloba ton jive yo bongo na biso balobi na biso ke madamu nde moto abengisi yo. Madame abengisaka ndenge ye apesaka visa te, asalaka nini te. Ye so mwana mwasi asala. Vrai ou faux? Madame aobengisanga ndenge faux. Pesa na madame mbote. Yo oloba nini? So zala clair. Balobi boye, tozomona yango na bapage ya bapolémique. Zoro Babiala qui je sali, mwasi mutu abengisi yo na orchestre Ferre Gola, oza mpe lisusu te. Na orchestre ya Le Padre nazali, ozala te, mais wana vie atika kotya bambre bane, wana vie, wana vie. Alors on peut retrouver ça quand? Déjà nde eza boye, déjà nzembo ezalaki déjà se ebetaki. Toko retrouver yango lisusu quand? Bientôt, dans 2 semaines awa déjà bozwa yango. Alors na bamélomane oyo tu balandaka biso, oyo tu balandaka yo, mot de la fin par rapport à cette émission? Ouais, mot de la fin ezaki mobobe tosalaki déjà na osenga bafanatike na biso, elobi nango Ladi Mvula, osa comprendre, na osenga elobi nango Bofin Ngoko ve nanga Buya Mayola Nora Digital, ici c'est Paris. Miguel Bakinama, Jires Peugeot, bamasa nango ta Mede Makenzi, Trésor Soki, Ici Stola, Gloire Ntsai, Crédit Lyonnais, Glory de Bruxelles, Gilois, Muluba, voilà. Na osenga na bato tout bapretengaka litoyo wana oyo napesaki bango na mobobe, nazongeli yango so. En tout cas bakozala satisfait mpo yo mona moni oseki osali tout dans. Merci beaucoup, merci beaucoup. Nous sommes arrivés presque à la fin. Ezalaki nango kaka juste mwa interview ya mokie, mais na promettre bino na koyamba ye en détail na baémission. Merci na bino tu bolandi biso. La Joie Pichu na Mado, bamasa na nga tu baoyo tu balingaka nga Pacher Tolonga, tout le monde, Credo Moulimbi et pourquoi pas celui qu'on appelle 243 Mike Genie. Ah, sans oublier Gianni. Ok, Gianni. Merci. Grand Studio, Grand Studio, Grand Studio. Coco. Coco, l'international. L'international, la Coco. La dit, l'a dit, L'a dit Mvula. L'a dit Mvula de la part de tonton de la presse. Guy Manzenza. Guy Manzenza. Et merci, Nabino tout, bato tout, bolingaka les tontons de la presse qui balachou, la Juvenal de Paris. Boucle. Roger Ndonga le colonisateur, philosophie eloba Papa Wemba ekoma ne musée. Échappé chante encore petit. Pardonne, tu t'en souviendras. Roger Ndonga oyaka esiko na mboka bolingo. Like Makanaki. Okotaki zamba koluka mbuma. Olivier Demologie. Yo moto. Julia La Perle. Sasa na ngai lelo osali bana depose okotisi. Léon Boma. Nasala yo. Mokonzi ya Autriche. Baboya jamais loboko ezosala yo. Ursule Akokatola. Tikalanga rimage ya makanisi bebe ozoseka. Major Mangi, Trésor Esoki, Triche da Costa. Mobobe ya bolingo na yo nonga babenginga soba ya bolingo na yo. Mami Lokula. Mobobe nde ngai moto nakaka balala samues na ngambo na meritango na yo. Eduma. Roger babenginga mobobe ya bolingo Oida. Ntongo babenginga soba ya bolingo na yo. Patrick Dadi Bateno. Mobobe nde ngai ngai. Dedi Bafeno, Sami Mongo Pago. Masibit na bolingo mpe ezalaka. Avalopende. Roger wakisamba na wana ye. Trésor Soki. Noki te koboma yo na mopanga ya bolingo Roger. Esenga Mese Finele ya kufa. Bandenge atie Saint Valentin kutu etikala feti ya bamule, jamais changea ye. Juvenal. Roger Ndongo oyebi jamais changea ye. Ekomi elasi yango nanga meto na lipa oyo tikela Avalopende. Souvenir ya bolingo eleza nini pase. Omemi yanga molimo otikeli ngai. Oya Mayola. Parce que vraiment nakolela ladinga. Dadi Mafungu. Mashari nakolela Julia Lapele Sipangugu. Yananga na wenze ya bolingo sokotelemili bozamezanangelaka mpona jamwe. Nde tozolokota papier elenge ya Kongo Glodidi asika la mignonne, hey! La mignonne. Eh, Tracy Mbelenga bro. Eh, Tracy Mbelenga bro. Kata.